Mbote, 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 mbote na bana Congo banso, tomesana kolanda wa bino mongongo ya resistance, Général Liso Polele. Bokoto, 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 bokoto. Ndeko na nga Jean-Luc Kasigo, signale nga, ndeko na ngai, soki okomona ngo malamu, nazali pante te to nazali mopanzi te, bolimbisi. Bandeko, bokoto, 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 bolanda mongongo ya résistance, Général Lisopolele. Aksanti, merci mingi, merci mingi, ndeko na ngai Jean-Luc Kasigo. Bokoto, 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 bolanda résistant, Général Lisopolele. Bokoto, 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 bokoto. Tobeta masolo ya mboka, tobeta masolo etali concert oyo eza koningisa lelo mokili. Bokoto, bokoto, bokoto. Napesi Général Enyata bambote ebele. Na sir Général Enyata, bana mboka bayoka yo kala, bakoyoka yo lisusu lelo, mon général. Nabosani mpe te mtoto Uvira, mtoto Uvira, nabosani yo te. Nayebi mpe tokozala na yo elongo mpo na kopesa biso sango na côté ya est na biso, bisika ekoma boucherie ya kosasa misuni ya bana ya Congo. Mais eloko nyonso eza na ebandeli mpe na suka na yango ekosila. Balandi, balandi, balandi ya Lisopolele TV, bokoto, bokoto, tosolola makambo etali mboka, tosolola makambo etali concert oyo eningisi mokili lelo. Moto nyonso lisolo ya concert oyo alobi ye nde bingwa, ye nde akobeta, oyo alobi ye nde boye. Boyoka yango lelo ndenge nini wa bino Lisopolele azokamula masolo yango malamu malamu na pokwa lelo. Bokoto, bokoto, bokoto. Na lombango naza kopesa boyanga bambote. Nabosani te Jean-Luc Kasigo, nabosani te Gérald Enyata, nabosani te président Fafa Longa ag. Président Fafa Longa, bisika ozwami, bambote na ngai ebele ekomela yo. Nabosani te ndeko na nga Will Jino Will, nabosani yo te, Jino Will, nabosani yo te. Bokoto, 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 bokoto. Napesi mbote na ndeko na nga George Kilumbe, napesi yo mbote bisika ozwami. Bokoto, bokoto. Franci Mondombe Mondombo, napesi yo bambote ebele bisika ozwami. Bokoto, bokoto, bokoto. Président Fafa Longa, nabosani yo te age, bisika ozwami, bambote na ngai ekomela ebele. Okoto, okoto, oyo akoka mongongo ya résistance yango oyo. Ntango ekoki, ntango mokili ezali koningana, yango ntango tobimaka, mpo toza ba oyo ya kala, bambiaka ya biloko oyo bandeko bino moko boyebi. Mais Dieu merci, lelo tomoni mokili eningana, tomoni ebele ya bana mboka bakorejoindre biso na masolo oyo. Toza fier na koyeba ete bana mboka bacomprendre, bana mboka bandimi ke balisopolele oyo baloba, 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 mais ezalaki pamba te. Yango tokovivre lelo na kati ya mboka na biso. Bapoleliste tozali. Bokoto, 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 boyoka mongongo ya résistance oyo. Nini tokopasola na pokwa lelo? Bino moko boyebi, awa ebimaka, elobamaka. Boya bolanda mongongo ya résistance oyo mpe bokozala mwa kobakisa. Tokos'organiser. mpo ete bobanda kokoto boya kobakisa lokola momesano. Bokoto, bokoto bandeko na ngai, mpo ete bomoni lelo miziki ezali te, mpo nayebi ete video oyo mutu nyonso aza libre ya kolokota yango apanza yango ndenge alingi. Yango totie miziki te. Mbala nsima culture na ngai oyo boyoka muziki na ngai kozanga te, mpo wana nde culture na nga. Oyo balobaka o culture, bazobebisa culture. Quelle culture bobebisa? Quelle culture bazobebisa? Banzembo wapi? Ba musiciens wapi? Mawa, pasi, soni. Bokoto bandeko ba bolingo, bokoto, bokoto, bolanda mongongo ya resistance. Mpolele Jisu na bino azali. Azali mais musala eza kosalema. Congo ezali ya biso. Congo ekozala libere. Ngonga ekobeta bandeko ba bolingo. Bokamwa te. Marechal Mobutu. Tobosanaka ba histoire ya mboka na biso te bandeko na ngai. Merci mingi ndeko na nga Bienvenu Bambale. Mobundeli ekolo, bunda. Eza mboka na yo papa. Bunda, eza mboka na yo. Moto abangisa yo te. Kobima bolole te na mopaya. Kobima bolole te na moto oyo aza kozwa nkita na yo na nko. Azokomisa yo pauvre na nko. Aza kolalisa yo nzala na nko. Non. Papa, bakobenga nani? Toro, bandes, yuma. Bandeko, tobosana te, toyebaka Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Toyebaka ye bandeko ba bolingo. Me ntango oyo Mobutu amataki na aeroport ya Ndjili akei Gbadolite bandeko. Kobima na Gbadolite apalangana akende soki Togo soki Maroc bandeko. Mobutu ase retrouvaki na bato boni? Avion nini ememaki Mobutu? Eza cargo oyo ememaka ba ba nani ba sac ya ba sac ya ba fufu ya banini nde Mobutu akotaki na kati te. Bato nyonso baza kobima, baza koganga papa. Peuple, peuple, peuple. Okomona bolole lelo, omoni bolole lobi, me ndeko, mokolo bolole ekobetela yo ngonga, okoregrete, okoloba mbon, ngai na banda komimona bingwa, ngai na banda komimona nga danse, nzoka naza nde bolole. Bandeko bokoto, bokoto tosolola, mwa ndambo ya ngongo tosolola. Nsima na yango tokabwana. Oyo kosepela na maloba ya mongongo ya resistance, ndeko na ngai, panza yango mokili mobimba. Panza yango mokili mobimba. Mambu Mfumu, ndeko na ngai, napesi yo bambote ebele. Wana wayo mpole liso apesi yo bambote, Mambu Mfumu. Bandeko, bandeko ba bolingo, nakanisi bolandi ke tokomeli bino wana ete toza kobeta sete mpo na concert ya Fally Ipupa. Bandeko ba bolingo, tokobenga mpe ndeko ya biso moto oyo aza na kati ya mabele ya Est, oyo tobenga Est eloko ya abattoir ya kosilisa ba Congolais, boucherie koteka ba Congolais. Tokotuna mpe ye ayebisa biso na kote ya Est kuna nini eza kolobama mpo na concert oyo. Bandeko, tobandi masolo na biso, tobandi nano na bandeko na biso ya ba musiciens. Bandeko, moto ayini musicien azali te, mpe motu moko te na kati ya ba musicien wana aza na mbasa na ye te, mpe ayebani mpe na ba musicien wana te. Toyebani na bango. Me lolenge tozomemela mokili, bandeko na biso ya banduliste oyo boza mayele, oyo botimba. Bolandela nga malamu. Lelo soki makambo na bino ezali kobeba, kaka bino na bino nde bozali kobomana. Bino na bino nde bozali kobomana. Bolingo entre bino ezali te. Koyinana. Nanu bosangana te. 10 musiciens congolais bosangani, boyokani, bolobi mbo tobeta mizike mokili bayeba keno biso mpe tozalaka ini. Mwa loyembo ata moko mpo na mboka. Soki tokokufa, tokufa mafu. Parmi bino bato ya mbongo ebele bokomi ebele no ndenge bino moko bomikubisaka te. Mbote Kasongo Emmanuel, ndenge bino moko bomikumisa bokomi ba milliardaire ba millionnaire, me ntango ndeko nango si omoni okomi na mbongo ebele wana, mboka na ezali kokufa, mboka na ezali kozika, okosala nini? Oyo ekoya eya, nabima sikoyo hero ya mboka na nga, hero ya peuple na nga. Mais toyebi te bandeko ba bolingo soki papa na biso Luambo Makiadi ye mpe alingi akoma bolole ya bokipa, toyebi te. Loba nde mokili yango ebalukaka, toyebi te. Toyebi te bandeko ba bolingo soki mpe papa na biso Luambo Makiadi alingaki abaluka. Mbote mama na nga Magali Lomama. Mama na nga Magali ba mbote ebele. Bunda kaka mama kolemba na yo te. Bandeko na ngai. Bandeko na ngai. Ndeko na ngai kuku Lutadi, Lutadio. Yeba ete tozali papa kopalakana te. Tozali. Tozali biso totimba te papa. Ngulube ngulube te, mabele eza bakoko na ngai eza nga. Tokotika te. Merci mama na nga Magali Lomama. Bandeko ba bolingo. Ba musiciens osi okomi no millionnaire oko milliardaire mais sala quelque chose mpona mabele ya bakoko na yo eza kozika eza kokende mais na ba musiciens babalukeli biso bakomi na baokipa elongo. Bandeko, ata bino boza koloba ete botika Fally abeta, botika concert ya Fally eleka bien, toa na matanga bandeko ba bolingo, batu baza kufa butu moyi. Beni wana ti lelo makila ezali kotanga meme na minute toza koloba. Est-ce que tozali batu bandeko na ngai? Eh, tika Fally abeta. Eh, Fally nde makambo. Ah? Ere ozoloba ndenge wana, yoyebi village na yo lisusu. Osolaka na village na yo. Eza mawa. Nao toza ko vivre na biso moko ba Congolais. Tokomi ba bolole. Congolais olingi olobela mboka na yo, banguna na yo kaka ba Congolais, ba flatteurs, ba miyibi, ba escrocs, ba sans valeur, bato batia ba vie na bango na desordre. Balingi nyonso ke na desordre, pays pe ke na desordre. Non, bandeko ba bolingo. Bokamata Fally boteya ye. Mais boza kozua ye ka bobebisa ye bayi na ye epa na bino egal po akopesa bino ba 200 balles mais tomoni mwana oyo alakisi munduki awa te tomoni mwana oyo alakisi munduki awa est ce que mwana wana bandeko ba bolingo lelo azolala ndako na bango ou bien epa na ye bazolukisa ye ba petit oyo babimi o oh, mpo na Fally tokobare mutu okobare nani papa okobare ba congolais mpo na Fally yo obare mutu hein? Bakotika yo ha ndeko nanga John Image wana eza video na yo sala ndenge olingi na yango merci ndeko nanga John Image. Petit oyo tomoni alakisi mwana, mais petit oyo atimba te, atunaki te, atunaki te. Émission elekaki, nayebisaki bino bandeko, problème eza nango te. Kukudia kuku, kukudia kuku, résista kuku. Yo ozalaka na lipeka te, kukudia kuku. Nayebisaki bino bandeko ba bolingo, mwana alakisi munduki te, mais heure bokota na kati ya salle wana, munduki omona alakisi ya ekoti mpe na kati ya salle wana, babeti yango ka misato be mibale, ko ko, bokonyatana te, bokomwatana te. Eske ntango bato bakosila na kati ya salle wana, libanda bapota, libanda bambeli, libanda masasi eleli, peuple congolais, yo musicien congolais wana nde bien, wana nde bien, ndeko na nga. Eske bokozwa esi occasion kobeta na France yango? Eske ndeko na bino Fally alingi bino bobeta na France yango? Mais eloko nini ezangaki Fally? Abengi ba combattant résistant nyonso, ba frère na nga, pardon, tokutana quelque part, tosolola. Ba résistant bato mito ezali, bazali baloba problème eza nango te, tokutana ndeko na biso, tosolola na ye. Okobeta concert, oui, bon, condition na biso ezali boye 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 boye. Ok, papa, pour le moment moyen eza te, twana matanga, zwa nano ta na yo pema, tokobengisa bino nyonso, bamusicien nyonso boye, bino nyonso tofandi, biso toya bana mboka, toyebani mpe toza bandeko, tosololi, toyeba modèle nini misike ekozonga. Mpo misike ekozonga, oui, mais ezala misiki moko oyo musicien ayembi, yo moto oyoki liteya nini yo musicien apesi yo. Mais eza miziki oyo tokoka te, bandeko ba bolingo. Atako bino bato bozokumisa miziki, efeso okomona kabaka ta tata abeta soki 20 na poto, ndule efo ezonga, ndule efo ezonga. Papa wa 50 ans, oza 50 ans, frère, eh? Mbu ndule, tala biso ndule, eh, papa, est ce que oza normal? Moto kola nga papa maître Ochuli, papa maître Shako, naleki ndula Fally, ndule danze, eh, nabandi liboma, nabandi liboma. Mais ndule yango, yo papa 50 ans, mpo ngai mpe année prochaine 50 ans na nga mpe nakolata yango. Yo papa 50 ans, ndule oyo ozogangela, banda obanda kolokota bandule awa na Europe awa, esala yo nini? Casier judiciaire pola, oyiba bapompo mabanga ata 1000 mabanga, mais oganya nini? Obeta 30 na poto, mokanda mokanda te, oza kobe kodiambile koangaika. Casier judiciaire nyonso babimisi yango, ya baninga ebimaka vert, ya ezobima soki violet, seke moto oyo apola, bomeka ta koyamba ye te. Mais nyonso wana ozokanisa te, mais ti lelo yo kaka olingi ozonga na ndule, yo kaka ozokanga ndule ezonga mpo profite kobala bana bato, mpo profite kobebisa bana bato na ebele sida oyo elata yo, mpo toya motema mabe boye biso bakongole, bandeko ba bolingo. Mpo toya motema mabe boye, bandeko ba bolingo. Mbote, mbote mama na nga Marie Sylvie. Mbote mama na nga Okako. Bandeko, ezalaka te, biso bakongole tokomi babolole, mokili mbomba ezoseka biso. Tomoni Fally asali conférence de presse awa lobi lobi. Bandeko, botala bajournaliste oyo bazopose baquestion, boyebi bango te. Eloko nini ya malonga basala? Bangai kaka soki Fatshi aye boye, okomonaka bilongi wana bazopakata bampaku. Soki musicien moko ayeba, papa, banda baFatshi bayaka, bamusicien wana bayaka, yo soi-disant journaliste wana, bozalaka boganyani pasi na pasi. Mbote Herve Masudi, pasi na pasi. Bandeko ba bolingo, totika te, bato ya makasi babimi. Eske bandeko ba bolingo, bano baza bato ya makasi na Poto awa, bomoni bango na balolenge wana, bano baza na éducation, bano mpenza bakota masano na mabele oyo, bomoni bango na babiloko papamba wana, okomona bango te. Okomona bango te. Ndeko na nga Chérubin, bambote ebele ekomela yo. Ndeko, tozobunda. Okomona bano bakota masano wana na Europe awa, okomona bango na biloko papamba wana, ke mwana oyo akota masano na Europe awa, akei mpo Fally apesa 200 euro, aya kobeta bato na kati, okomona ye wapi? Mais bana wana, bokomona bango na fulu. Bana wana balula mabele ya bango koleka meko to oyo bakoleli, oyo babotami. Bokomona bana wana bazala kati ya public. Ere bino banda kolinga boattaquer public, nde banda okutana bankamuna, bokotika monoko polele, nde bokosambwa. Peuple congolais, bilenge, bandeko ya basi, bamama, bokeba. Ale Prince, bambote ebele ekomela yo, ndeko na nga. Sele Kabuya, bambote ebele ekomela yo. Bandeko ba bolingo, oyo tozoloba eza te toza contre mutu, toza pour, toza nde pour Congo. Bandeko na ngai, Congo nde totia liboso. Bandeko na ngai, totala mosika, totala mosika. Nini yo opesaka musicien te? Toyebi bato oyo mpenza bazwa bamusicien lokola bandeko na bango, mais lelo oyo musicien wana libanga kanisango lisusu. Lelo oyo musicien nakanisaka, ndeko na nga, mbote ndeko na nga Diego Basele, mbote mama na nga Mariam Tungisa. Musicien nakanisaka wana no, bandeko na nga, tala kaka bino baprêtre oyo toyebaka, musicien banda kobenga o butu moi, lelo okatana mundele, akanga kadena na masolo. Est ce que mission wana baluma azosala, abengaka lisusu, oyoka ata kombo na yo? Ero banda kongindelo fula, etala mabanga, kombo no kaka même na émission Kingandi. Mais lelo akanisaka yo, sosola benda bilili. Ndeko na nga, zala mobali ti. Moto abetaka cope, moto aza kopera, mais il faut oza yanke ti. Mais ndenge nini oza kopera mais oza yanke te? Okomona moto moko ndulise mo boye, toro bandesi yuma, mais azomatela yo, azomonela yo, amvuki yo, amela yo. Eza mawa. Bote ndeko na nga Blaise Midi, eza mawa. Mais tokosuka wapi? Kibolole na biso, lelo mboka ezokenda kodisparaître. Ndeko na nga, elenge mwana oyo oyebi kinga lisopona kozwa tata na yo ya mwasi, ya mobali oyo otangaka na Europe awa, mwana ose concentre na baétude na ozosala. Baloyenge oyo bozoyoka bamiziki, mwana koya te. Ozozela bague na année prochaine. Soki pake, soki bague, soki pake pake. Ozela bague na mpona année prochaine. Mwana babeti yo nzete ya baseball na kati ya concert wana, okomi handicapé, okomi koka. Mwana, osali nini mpona loyenge? Soki oke na concert wana, oprouve nani? Oprouve nani? Mwana, okufa lokola soso pamba. Bamama, batata, bino bato bolola miziki, bino bato bolula kokata loketo, bokeba na concert wana, bokeba na concert wana. Concert wana ezokende mabe, bandeko ba bolingo, ezolakisa na bilili. Yo moto olingaka Fally, teya Fally. Fally azala ennemi ya peuple te. Fally aboti, ana bana. Fally akozala bakoko. Prepare vie ya bana na yo, nsima na yo, bakoko na yo, nkombo na yo ekotikalaka ndenge nini? Mpo oyo bozoluka baproblème eza te peuple. Tokeba, tokeba. Okofinga lisopole, finga na yo, me lisopole atimba, lisopole atimba te. Likolo ya concert, bato maboma nyonso ebimi. Bandeko na ngai, ntango ndeko nazoloba keno totika nano miziki, toza na matanga, bato azokufa mpe mokili mobimba bazomona ndenge nini bimbezo na Congo. Me mpo na yo omoni yango, non, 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 batika culture ya mboka na biso, bazobebisa yango na ndenge nini papa, na ndenge nini mama? Na miziki wapi? Na danse wapi? Yoki kondima mwana na yo abina na kaleso na soutien? Yo papa normal, yo mama normal, obota mwana na yo akokisi même pas 15 ans, azobina na caleçon na soutien, mpe omoni yango normal, mpe obengi mwana star. Bandeko, kaka na Congo. Mbote Chantal Biakadi. Bandeko, tovivre makambo kaka na Congo. Peuple congolais ozali mayele, kokende concert wana te. Kokende concert wana te. Borépondre, bandeko baboli, natina orépondre te. Bino bato bozolanda wa bino mpole jisu, borépondre. Mbote Bebisi Bokolo. Bandeko oyo oza mayele, kokende koserola te, okozonga na pota, otie tembe, kozonga liso ekei. Osali nini? Ofuti 50 euro, soki 50 euro na yo, soki 100 euro na yo, mais ozongi na pota, ozongi misapi nyonso makolo ekatani. Soki omibeta na porte, soki omibeta wapi, boyeba yango, barésistant butu baza wana déjà. Baza wana deja, bandeko ya bolingo, baza wana, bokomona bango, bokovivre bango. Eloko nini bongi bomemisa peuple congolais ngambo? Peuple oyo aza kolela mpo na pays na ye ezokokende, peuple oyo baza konyokola ye butu moi, peuple oyo aza kolala nzala heure nyonso na mboka na ye. Est ce que yo oza normal? Mboka na yo ezali kokende. Mbote Darius Mbumba. Mboka ezali kokende, bandeko ba bolingo. Baokipa bakanga mboka notage. Ndeko na bino aza na pouvoir, azoningana te, babloka ye. Soki babwakelaki ndoki, soki nini, ntina propre province na ye, nzala etomboki na Buzimai, fufu ebungi. Bino ozomona yango normal? Musicien yango akobetela bino miziki mpo alakisa bino ke boza babolole, boza banyama. Akamati Louise Mushikwabo oyo aza deuxième personnalité ya pouvoir ya loi ya nani ya Rwanda, akangi na ye photo na nko. Bandeko, est ce que photo wana bomoni ya Louise Mushikwabo na Fally Ipupa epelisi su moto ndenge akosakana te? Soki bozoyeba te, eh? Photo wana epelisi su moto ndenge akosakana te. Peuple congolais, tobanga eloko te, mabele wana eza ya biso, mboka wana ezali ya biso, eloko na eloko eza na suka na yango. Bandeko, Kadafi arenyaki na mboka na ye. Oyo tobanda koyoka, eske tondimaka ke tokomona Kadafi na se ya terase tolo polele? Na oyo toyokaka ke bakolonga ye te, Kadafi adanse, tondimaka tokomona Kadafi na se ya terase, Kadafi asimba elongi, aota makila, tondimaka yango? Peuple congolais, tondimaka ke Saddam Hussein akobima na se ya libulu, mino nyonso epoli, mandefu ebele lokola bebere, tondimaka yango? Eza mawa, bandeko nanga bapoleliste, borepondre ngai na ntina korepondre te, borepondre kaka bino bozolanda ndenge nazosolola, me bao bazokoma bo bino moko borepondre bango. Mbote mama na nga Therese Omoi. Bandeko, ezalaka te oyo tozovivre. Concert wana, bandeko na nga, mwana mayele kotia makolo kuna te, kotia makolo kuna te, mpo bokomona. Mpe bokomona baconcert boni ayo etya tembe oyo toyebi. Bandeko na nga, baconcert boni oyo etya tembe oyo tomona? Mais suka na yango, bamusicien wana batambola ata na bamboka yango. Musicien kala ezalaki soki oye, oke na Allemagne, oke na Luxembourg, oke otambola na kimia nyonso. Mais bamusicien oyo baye na Fally, est-ce bazobima, bazotambola? Bandeko, bokomona makambo ezoleka na Congo. Peuple congolais, bokomona makambo, bokolala bolamuki ti mpo na Kingakati, ngando na ye moko nde eye. Bokolala bolamuki. Fatshi na bato na ye batiani bakraka, bofandi o oh, Fatshi na kraka, oh, président république, président élu, mais ndenge nokomi na bakraka, bato bakobomana, eloko moko te eza kotourner na mboka na biso. Mais oloba te, eloko moko te. Fatshi aza na danger, mais bato koto Fatshi béton, Fatshi béton, mais ndeko na bino aza na danger. Fatshi béton, Fatshi béton, bandeko na ngai. Mais tomonaki yango na Mzee Laurent Désiré Kabila awa, kaka lobilobi awa te, kaka lobilobi awa te. Tosituka, bapopoli papa bambuma na libumu, papa seigneur wa eloko mosusu. Mais Kongolo obosani, Kongolo obosani. Totiki makambo na concert, tokela Kisasa. Bandeko na nga baparlementaire debout, bacombattant ya UDPS, biso touta wana, mais tokomaki lolenge bino bokomi te. Tokomaki lolenge bino bokomi te, bandeko na nga. Eza pasi, bana Congo. Bakombata UDPS, bakotindela bino pasteur Guilin ateya bino, bakotindela bino Shole ateya bino, bakotindela bino Yokason ateya bino, mais bato bazotindela bino bato wana, Auguste Kabuya, omoni te ndenge akomi? Bozo ndenge moko na ye. Botala bapantalon Auguste Kabuya banda kolata avant pouvoir, botala ye lelo. Jean-Marc Kabund ye wana azotonga ndako na Kingabwa, bachinois nde bazotongela ye. Mais bino baparlementaire debout, bacombattant UDPS, bomonaki nde Kabundi aye te? Est-ce Kabundi anyokwami na UDPS? Batato banyokoma na UDPS, toyebi bango biso nyonso. Batato balia mosekwe, babetama fimbo lokola banyama, baotelenga na poto awa, baotelenga na Kisasa. Mais bato baza kolia na Fatshi oyo mpe baza kotrahir Fatshi, ka bakuyakuya alokoti bango te. Mais bavrai bato ya UDPS, babundela UDPS, bavie mpe bapona UDPS, ta ndenge bazosuka. Yo mpe parlementaire debout, osukaka mpe ndenge wana te. Olingi obanda koyimayima, batindeli yo kason, Fatshi béton, Fatshi bé. Papa, moto azoloba Fatshi béton, yoka baka ta tata mokolo otiki nzala na ndako na yo, ozoganga mateya wana ezopesa yo mpenza bapromesse que elobi kozala bien. Bandeko na nga, bofungola misu, bofungola misu, bokosituka, bokosituka, po jour ekoyinda, même ata place wana botelemaka, botelema te. Bato ya liboso baza bavictime eza bino. Bofungola miso, eza mawa, peuple congolais. Concert wana, bato ya mayele, bino bato oza pembe na Fally, boyebisa ye atika na ye, azonga. Abetaka na baÉtats-Unis, abetaka ne bawapi, asi as'affiche na Louise Mushikiwabo. Okomona moto mosusu o oh, na Goma kutu concert ezobeta. Papa, na Goma concert ezobeta na bazamba ya Goma wana, oyebaka bazoleka kuna, mais sécurité na Goma te. Oh, na Goma kutu baboîte ya polele, hein? Ere ozoloba ndenge wana, ndeko nongo, eske oza Congolais? Oza Congolais? Batika concert ebeta, batika concert yango ekobeta miziki nini, danse nini? Justine ya uma, merci mama. Eza pasi ya pasi. Tokeba, bandeko ba bolingo, tokeba. Fally aza na kati ya ekiri. Ya bokipa mpo asafishe na Louise Mushikiwabo. Boyebi mwasi wana, bato baza kobomisa bacongolais partout. Mwasi wana ayebi soki bakoboma bacongolais lobi ota. Mwasi wana ayebi, mais Fally as'affiche na ye na nko. Atanga osi os'affiche na moto ya ndenge wana, abomeli nga bato. Papa, pardon, pardon. Mbote mama na nga Mariane Bola. Bandeko, ezalaka te na makambo toza kovivre. John Image, obosana te, zwa yango, zwa yango. Oyo tovivre kati ya mboka na biso, soni bandeko na nga. Mutu nyonso mokili oyo, soki olakisi ye makambo ezoleka na Congo, opesi ye cours ya makambo ezoleka na Congo, akomona bacongolais ebele mitu eza kobeta déjà ya soni, ya soni. Yo journaliste ozala poto awa, oyo concert efo ezonga mpo na kope na biso ezonga, kope na yo ezonga. Oyo bato bazokufa kuna mpo na kope na yo ezonga na poto awa. Banda kope na oyo banda osala yango na poto, oganya nini? Kaka bamalanda ngulu ya nsima ya musicien. No, yo journaliste oyo devant musicien okomi swapante, okomi bolole, olingi opose musicien question moko, bafongoli yo misu, ale okatani. Mawa, nzala, soni, lokoso. Ta bisika ekomisi bino, ta bisika ekomisi bino. Kongola akomi bolole likolo ya pays na ye. Kongola mikomisi bolole. Kongola akomi malanda ngulu ya moto oyo aki kozala malanda ngulu na ye te. Mboka na yo moko, ozolinga kodécouvrir nini eza na mboka na yo? Ozolinga kodécouvrir yango te. Entre temps bapaya bazwi na mboka na yo, bazotonda na mboka na yo, mais yo moko ozolinga koyeba te eloko nini bazoluka awa. Bakuta na miel te, bakuta na miel na kati ya mboka na yo te. Mais tokomi biso nyonso babolole. Yoka baka ta maître, obandaki maître na Congo, ozwi banani baplateau ya badisque d'embrayage mibale, okangisa bibende, otoraka nsima ndako, otoro, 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 okamataki gobele, kabakata gobele ya potopoto, ozwi miliki ya balabala mwa deux sachets, topi na kati, ovimbi. O maître, o maître alire wana mpe mamiango na poto awa. Emaître ebele bokomisubela bilamba, soit disant bamaître ebele bokomisubela bilamba, mpo bapetits ya mike mike oyo bayebi masolo bakaneli bino mabe. Bavrai maître oyo bayebi valeur ya mboka na bango bakaneli bino mabe. Peuple congolais, concert okende nao te, surtout bamama. Bokende concert te, mais bozala nde libanda concert wana. Bamama résistant, barésistant, bacombattant, keti kaka nde latama, keti kaka nde latama na likolo ya nzoto moko. Oyebi ndenge kosala. Ebele le 28 bakoyoka soni. Le 28, bandeko ba bolingo, ebele bakoyoka soni, ebele bakoyoka soni. Vrai congolais oyo mabele ezali ya bakoko na yo, oyebi valeur ya mabele na yo, kokende concert wana te. Culture, culture ekufi, culture ekufi, culture ekufi wapi? Culture ekufi wapi? Est ce que ngai nafandaka, banzembo na ngai kitete nayokaka te? Culture na ngai yango wana. Nayokaka okito, nayoka omako na bandeko na ngai nyonso. Culture na ngai yango wana. Olobi so culture wapi? Etutana yango na yango nde culture na ngai. Vimba, vimba, vimba nde culture na ngai? Jamais. Culture na ngai yango wana. Banzembo na ngai kitetelo boyokaka wana nde culture na ngai. Culture mosusu nga na kolanda eza oyo nayebi ke eza éducatif, ndenge nalandaka na nga Ale Muloto. Ale Muloto, ata asala yango na 1900 combien, nde banzembo nga nalandaka. Okoti na voiture na nga, okoki ale muloto. Soki mpe obaye, kita nga ale muloto kaka na kitetela na nga, ekoki culture na nga wana, culture ya ndenge nini? Soki ngo obakisela nga, soki nalembi, nayoki mokembe ya barega banongo na ngai, ekoki te. Mokembe mpe culture na ngai. Oke na Bandundu, okoka na Bandundu, basuku bana badanse na bango ezali, bayoka yango na culture yango wana te. Culture ya pamba akoyela biso bamindondo ya kobinisa bana na biso mutaka. Mwana ya motu, okozwa mwana ya motu, mais oyo ayo obombi ye, ozotangisa ye soki wapi, soki na Europe, mais ozwi mwana ya moninga 15 ans, otike mutakala devant public. Wana nde culture wana. O culture ya mboka na biso ekufi. O culture na ndenge nini? Papa, bosi bomona wapi musicien abondelaka bato baya na concert? Musicien akomi lolendo, orgueil. Musicien akomi ozwa mbongo, azofuta mpo bato baya na concert na ye. Mais ona concert ya ndenge nini? Bocomprendre te. Musicien lolendo. Peuple congolais, toluka nano bandeko na biso na Uvira kuna, toyeba bango position na bango soza ndenge nini mpo na makambo ya concert oyo. Mbote ebele na kukudia kuku kuku, bambote ebele ekomela yo kuku. Peuple congolais, yeba mboka na yo te, yeba mboka na yo. Napesi président Fafalonga bambote ebele, age Fafalonga président, bambote ebele. Alo nduku, nduku mtoto Uvira, habari gani? Salama, salama, salama ndugu, salama. Habari ya kule kwetu, bandugu yetu bazima? Bandugu bako bazima, bako bazima, bako bazima kwa siku ya leo. Asante sana. Ndugu yangu, habari ya embo, habari wapi? Wanajua habari napitikana huku leo, fasi yote bakongomani banakutanika ni maneno ya concert ya ndugu anaitwa Fally. Kule kwetu ile concert munekamata je? Ndiyo ndugu, concert kwa ukweli haiwezi kukubaliwa hata kidogo kwa huku kwetu, ajili sisi ni watu tuna machungu kila siku, vifo Beni, vifo fasi yote, inafaa watu wafe. Na kwa concert kusema si tuifurahie, Justin Yuma, habari mzuri ndugu yangu. Hatuwezi tukaifurahia hata kidogo. Watu wote wamesikia mambo ya concert, tunavifata kwenye maréseaux sociaux gisi pako wanavutana combattant résistant na ye Fally, lakini watu huku kwetu kabisa wanaipinga hiyo concert kata kata, hawataki hata kidogo, kwa kusema Fally anaweza kapiga. Iko uchungu ndugu yangu, iko huruma sana. Na sasa mliona ile picha ya Louise Mushikwabo mwenyeko deuxième personnalité ya pouvoir ya Rwanda yenye tumaliza. Réaction ya batoto ya Est iko aje? Baba, bila kukudanganya, ni machungu sana na kilio. Mtu kama Fally yende apige picha na yule mama yule shetani yule na Kagame ndo yenye wanatumaliza Est. Kwa kumwona Fally anapiga picha na ule mama ni kama anaongezea wamama yetu, wadada zetu, wakaka zetu, wababa, watoto machungu moyoni sana. Hivi watu wako na machungu sana kwa kuona Fally anamsogelea ule mama, wanakamata naye picha. Ni kama gisi tuko tunamwona Chilombo na Kagame na Museveni, ni machungu yako nazidi kutuingia katika mioyo. Ndugu yangu, kama kuko kisi mtoto wa Uvira, tuingie Mulingala, batu mingi wanalia sana ke tupitishe hii habari Mulingala, upikanishe na waza kameme. Uko mkongomani ushaka tembea mafasi mingi, uko mtoto mwenye baba alikuwa anamwambia fasi yote, nawaza kalingala nusu unakajua ndugu yangu. Tokota na lingala po bandeko baza koréclamer lingala. Sango ya concert oyo ya Fally na Paris ezoleka kuna ndenge nini? Papa, ezosala pasi na motema. Bandeko nyonso awa na Est toza na pasi mingi. Boyoka ke Fally azoya kobeta miziki kuna, et pourtant ke kote oyo chaque jour bato bazokufa. Toza kolela chaque jour, toza na pasi ya motema koyoka ke Fally azoya kobeta concert wana na makasi. Barésistants, bacombattants baboyi concert wana ebetama te, mais alobiki ya kobeta mpenza. Ezosala pasi na motema na bato ya Est nyonso. Ndugu yangu, tuko tunakufata sa muliona. Ah, lala, bandugu yangu, munurumie, tuko mulingala tango. Kasi bino bomoni foto wana na Louise Mushikiwabo, na Louise Mushikiwabo, ndeko na nga, bozwi yango ndenge nini bisika bozwami? Ndeko na nga, eza makambo ya koloba te. Ezosala pasi na motema awa komona Jesse Jackson, bambote ebele elekela ngai. Komona Fally na ndoki oyo ya mwana mwasi Mushikiwabo bazokanga bafoto, esali mitema pasi na bato ya Est nyonso. Papa, ti lelo makambo ezoleka kaka koto, eza kaka Fally kaka na mwana mwasi wana nde bakangi na ye foto. Toyebi te soki Congolais aza ndenge nini vraiment. Est-ce Fally lelo bakokanga foto na ndoki oyo ya Mushikiwabo? Justine Yauma Dada. Akosala yango te, papa. Eza neti tozomona toujours Tshilombo na Kagame na Museveni ya kote. Ezosala biso pasi, esali biso pasi lisusu omona Fally na ndoki wana ya Mushikiwabo bakangi foto. Bana Est vraiment tolingi yango te, tosepeli na yango te ata moke. Bibish Mokolo, mbote mama na ngai. Ezali pasi, ndeko na ngai. Sikoyo lelo oyo tozoyoka bato bazolobaloba awa o bozoloba bitumba, bitumba ezali na Est, bato ozomama bato na Est, mais kuna bino bokotaka baboîtes, bino kuna bozobina. Okorépondre bato wana nini? Papa, tika bango baloba, bayebi te makambo oyo ezoeleka na Est mpenza. Biso bato ba Est nde tozovivre yango, toyebi makambo nini ezoleka kote oyo. Soki bisengo eza na Kisasa, eza na Poto, mais na Est Matitantu. Esika bato bazokufa mikolo nyonso, esika bato bazovioler bamama na biso, bazoboma bana, eske tokozala na esongo ya kokende baboîtes? Bato oyo bazoloba ndenge wana bayebi makambo ya Est te. Baya na Est, bavivre makambo ezoleka mpo baloba bongo. Ezali mpasi, bandeko ba bolingo. Nakanisi bolandi na lingala, mpe bandeko mpe ya swahili bakoyoka swahili mpe bakobakisa mpe bayoka nini ezali koleka. Utwambie sasa, ndugu yangu, ngambo ya kule kwetu kwa mzee ya kutumba iko naendaye? Ngambo ya mzee ya kutumba, kwanza leo nilipata habari moya ilinifikia juu napata habari kila siku ya kusema ule mwanajeshi mwenye alikimbia mupori hivi wako wanamutafuta. Wanajeshi wetu wa ukombozi hivi wako wanamutafuta. Baba, utasikia siku za karibuni atakufa kama makanika. Yuko anatafutika hivi usiku na mchana, wamupate wamuue. Mambo yanaendeka vizuri, tuwe pamoja tu Wakongomani, tusiwi distraits, tusiwi tunawaza maneno mengi, tusikilizane, tuungane na tusaidiane, hii vita tuimalize. Najua adui hata tushinda hata mara moja kama tuko pamoja. Hivi wako wanamutafuta ule adui mwenye. Mwengine mwalikimbia kupori hivi iko natafutika, na siku za karibuni utasikia walimkamata wala alikufa. Merci, merci, merci. Mtoto wa mama, aksanti kabisa. Banduku yangu bwenye banasikia lugha ya Swahili, banasema Swahili, nawaza banafurahi sana, banafurahi sana kwa kusikia mtoto wa Uvira. Baba, tukamatane na kwambia wandugu wote, iwe Warega, iwe Bafulero, iwe Bamushi, iwe batu yote hali yenyewe napita ngambo ya Fizi, banduku yetu si bote tukamate mikuki. General akotumba sio ye peke, ba general akotumba bazali we Kongo oyo, Kongo muzima. Tukamate mikuki tujidefendre. Bale batu batakimbia na siku bale batu watakimbia banashindwa kulaka. Ndugu yangu, unatuambia haya mwisho jitu kuache vile vile kwenye huko unatu nifasi moya yenye migomba mbaya na yala. Ndiyo ya mwisho na sio ya mwisho, bado tazidi kuongea Muliso Polele TV kila siku, pakiwa habari tutazidi kufahamisha watu. Naomba tu Wakongomani tukamatane gisi tulivyo, tukamatane sisi wote kwa pamoja. Ya kutumba sio Kongole mwenyewe gisi uliongea, ya kutumba ni kama Kongole kama wengine, tumuunge mkono na hii vita tujue gisi tutaipigana, tutaimaliza. Na tunaingia tena kwa gisi ya Fally. Tunaomba Waswahili wote wenye wako huko Ulaya, Waswahili wote waongea Kiswahili, wenye wanajua wa mama zetu wako wanawaviole kila siku, gisi tuko tunakufa kila siku, tunaomba wasisogelee, uende kwa hiyo concert ya Fally, wapinge kabisa, wapinge, wajiunge na warésistants, wajiunge na wacombattants, wende waseme hapana, Fally utapiga, wapiganishe kabisa Fally asipimi kupiga miziki, asiji tena kudistraire watu kule Bulaya yenye résistance isharamuka, aye tena kubalalisha tena usingizi watoto. Tunakatala kabisa, Baswahili bote balamuke mara moya, basipimi kuitika hiyo concert ya Fally ipigike. Ndiyo ndugu yangu, tunakufuata, kwani mtoto mwanamke huyu mwenyewe anamuita kama Denise Bishua, siku Bishua huyu alitukana bamama ya Kivu, mamama ya Est yote na matusi mbaya. Inapita je kule bamama na bababa na bakaka na baloko barekamata ye. Inaumiza watu maroho sana. Hatujui kama huyo mtoto mwanamke kama ni Congolaise ya kweli wala kama ni mtoto mwanamke, kwa gisi aliongea, gisi wanaviole watu Kivu, na sio Kivu tu, hawa Banyarwanda walisha viole fasi yote, walisha viole mpaka Kasai benye iko nasema ndo kwabo, balisha viole ba province zote, walisha viole. Ni kama anatukanisha mama Congolaise, anaondolea mama Congolaise adabu. Batu bote hivi bako na hasira na wanataka ule dada yende mbele ya justice. Kama Kongo kweli iko na justice, inapaswa wamupeleke mbele ya justice aende akahukumiwe. Aksanti ndugu yangu, mtoto wa Uvira, mtoto Mfulero baba, na kuacha Mungu akubariki, ubakie mzuri ndugu yangu, na kupatia bon appétit. Uliniambia kama leo magharibi ya leo utakula njo lumbu yako. Aksanti baba yangu. Bo, tutazidi kuitana wakati yote henye tuko na maneno ya Kongo ya kuelezea watu ya Kongo. Ah, asante sana. Merci mama. Moyen naloba kimongo ezali te, kimongo tokoloba kaka po ete bamongo baa bandoko na ngai, ezalaka monoko moko na ya ngai. Tokoloba kaka mama, mokolo ezali tokosepela mpe na kimongo. Bandeko babolingo, nakanisi bolandi ndeko na biso à partir ya mabele na biso, bato aza komona pasi lolenge alimboli na mituna nga nauti kotuna ye mpo na makambo ezali koleka, ezala awa mpo na concert, ezala kati ya mboka na biso, surtout côté ya Est. Bandeko, nalingaki nabakisa, nabeta sete na ndeko na biso tozomona na bilili na nkombo ya Bibishi Bishua. Soki Bishua, bolimbisa ngai, nkombo wana nazoka yango malamu, nayebi yango malamu te. Tobandaki komona mwana mwasi wana ndenge abandaki lisolo ya pasteur Mbiye. Mwana mwasi wana asombaki yango. Mwana mwasi wana azali Moluba, pasteur Mbiye azali Moluba. Boyebi ndenge nini mwana mwasi wana asasi Pasteur Mbiye. Nakosenga na bamama na ngai ya Est, bamama na ngai ya Congo nyonso, mwana mwasi wana batala ye malamu ntango oza na likambo, mpo mwana mwasi wana si akoli ya mama, aya na bana. Me biloko mwana mwasi wana osala barezo oyo ezolekela biso nyonso, batala ye malamu soki azali malamu. Avant tolanda ye, bandeko ba bolingo, bamama, avant bolanda ye, bolinga bayeba soki ndeko na biso ya mwasi wana azali malamu. Tokeba, tokeba. Makambo ya mwana mwasi wana etali obele ye moko, etali baluba te, etali basi ya baluba te, etali basi ya bakongole te. Bandeko, tokeba. Moto oyo azolinga akabola Congo azokotela biso na banzela nyonso, azokotela biso na banzela nyonso. Mwana mwasi wana, ezala baluba, azofinga baluba ndenge akosakana te. Ndeko ya Moïse Mbiye na komba Lidi Mbiye, muluba lokola ye te, boyoki ndenge asasaki ye. Tokeba, tokeba. Eloko oyo monguna Congo aza koluka, bandeko, toyokisa ye soni. Bamama, nayebi botomboki na batata ya Est, na batata na bamama nyonso ya Kongo, botomboki, me tokeba. Bolinga toyeba mama wana soki azali malamu, mpo bokokota na loyenge ya likambo boye, nzoka mama deja moto ya likambo, mama moto ya na problème, mama asi abeli. Mpo biloko mama naza koloba, babino mama azobina. Bandeko, mama ya bana alobaka aza na bana na poto awa, me tokeba, tokeba. Mama azolinga atikala meme mutakala. Soki bozomona yango malamu, botala, botala bien, azolinga atikala meme mutakala. Me tokeba, tokolanda moto oyo asi abebi. Bato ebele baye kokufa, makambo ebele ekobima. Soki omoni moto alandi yo, abandi masolo, baluba wana, banani bo wana, Felix a moluba. Me ntango Felix asali badile na ye, bandeko, baluba bakendeki na ye te. Après badile neti tomoni baluba mosusu balandi ye nde, baluba mosusu balandi ye. Me tokeba, biso nyonso toza na makila wana. Muluba aza na makila motetela, muluba aza na makila mongo, muluba aza na makila ngbaka, muluba aza na makila ngwandi. Tokeba, bato bazolinga bakabola mboka na biso, bazwela banzela ebele, baza lokola banyoka mitu zomi. Tokeba, tokeba, tokeba. Bandeko, tozosenga na bapolitisien ya Congo, bolinga bosangana, bozwa solution na mopepe ezali koya. Bokosambwa, bokosambwa. Mopepe oyo ya Gerard ya kotumba ekoembrase Congo mobimba. Ntango nango ezoya. Awa tozoloba nini? Oyo ya kotumba babembe, babembe batelemeli mabele na bango. Papa, ntango barega bakotombola, bakotelemela mabele na bango. Papa, ntango bafulero bakotelemela mabele na bango, bamongo batelemeli, batetela bito ya ngolu teta, bito ya ngolu teta, bageri ya kosakana te, blake eza te, mpo epa na biso na baleopard na balio babimaka. Ntango moto na moto akolingaki abatela mabele na ye, bandeko, moto akontrole Kongo akozala te. Moto akobondela ekolo kingani akozala te. Tokopanzana na ndenge ya mabe mpe tokobomana na ndenge ya mabe, mpo bikolo nyonso bagirie bazali, bamongo, bangbaka, bambuza ba bagerie, bangwandi ba bagerie, balokele, babowa, bakumu bagerie, babangubangu bagerie, bakusu koloba te. Mopepe wana ele kolata Kongo mobimba, moto akontrole Kongo akozala te. Ntango ekomaki mutu na mutu abatela mabele na ye, po trop c'est trop. Na mundele oyo azoluka wana ekoma akoregrete. Belge ayebi te yango asalaka yango na likokoma na kobatama. Belge ayebi, Belge avivra ere bakongolo asika indépendance. Belge avivra mulele te, mulele toyoka toza na bavie oyo baki na kati ya masolo wana. Soki azobetelo masolo, oyoki somo. Tokeba, bandeko ba bolingo. Nayebi te soki général Enyata tokomona ye mpo apesa biso masolo ya mboka kote mapinga. Tomeka mpe koluka général Enyata, tokende molomolo na suka ya masolo ya biso ya pokwa lelo. Eza mawa, bana ya Congo, eza mawa. Tokeba, tokeba. Ntango bato ya Bandundu bakoloba ke kinga kati na biso lelo tozwa, tokeba, tokeba. Tolinga te ke toyoka ke Pierre Mulele mosusu abotami, yoza mobulu. Bandeko na ngai bapinga bino bato, ozomona ndenge mboka ezali kokende. Boza wapi? Boza wapi? Boza wapi? Commando, béret vert, béret rouge, boza wapi? Ata moko na bino tokosituka te, akoti ngakati mpe abimi. Toyoka bamajor Mpika bakenda Braza na résidence ya président, babendi mwinda mpaka ntina yango. Me boza wapi? Tala ndenge mboka esambwe, tala ndenge mboka esambwe. Bandeko, botala Kagame malamu, botala Kagame malamu, Kagame botala malamu. Est-ce biso bakongole mpenza, bakongole oyo ya Mobutu, tondimaki motu kaka Kagame ndenge aza wana akokamata bapoliticien nyonso afandisi bango ya genou? Tondima yango? Botala Hippolyte Kanambe ndenge ayaki, botala Kanambe malamu. Tondimaki Kanambe akozwa baprofesere nyonso toyeba, bavie nyonso toyeba na eloko ya Mobutu, akofandisa bango ndenge afandisa bango ya genou lelo? Concert eza te. Concert eza te. Bakongole tozala uni. Bato bazoloba concert eza te, eza te, baini musicien to baza contre musicien. Mboka eza na likama, mboka eza na likama, bandeko na nga. Bamusicien bango moko toyoka bango concert na Kinshasa, à part na inter, soki ekomi nde polomani a inter, soki na babisika oyo bino boye nde toyokaki no afutaki 50 euro, 50 dollars, to afutaki 100 dollars. Mais na vis-à-vis osoyoka o concert eza na vis-à-vis 50 dollars, concert eza na vis-à-vis 20 dollars. Nani akota? Nani akota à part concert ya Primus, à part concert ya Bralima na Unibra? Bango nde bakozwa musicien, bafuti ye misolo, bafuti ye na masanga. Musicien aki, abeti danse, abeti ya ofele mpo bato bamela masanga na bango. Et puis masanga wana bato baza komela eza kolokama, eza kolokama. Tala pasi oza na mboka wana. Mais kende na bangando etandami na bakwe boye toyokaka Kimbuta soki place Kimbuta couloir Badiakoko. Botala ndenge masanga eza komelama. Otali ba jeune oyo bana bambula bana biso soki azotindika milangi ya primis otiki monoko polele. Batendo eza kotumbama epai Thomson epai poussière etonda tifoidi na tifoidi. Soki asi ameli ndenge wana ale ndenge wana mafuta etondi na libumu akei alali abandi korofle lobi na ntongo pa moto akufi. Yoka moto awa mikolo tolia nde poulet mayo poulet mayo bandeko na ngai poulet mayo bandeko ata moto aye na nyau mayo esala mpe succès mbwa mayo moto mpe ale me tokolia na biloko baliaka te likolo ya pasi bandeko na ngai hmm? Tokolia na biloko baliaka te likolo ya pasi. Chinois asi ayebi ke congolais aliaka bilialia, aliaka nyoso. Chinois okamata ba imbwa na Chine, akokamata ba nyau, asangisi bango corne beef na Congo bele wo. Nano controle yango. Nano controle yango ndeko na ngai. Nano controle yango. Ale nyau wana babomaki ye, bapoile wana esilaki te, bapoile etondaki nyau na nzoto, bapoile ya imbwa etondaki nyau na nzoto, basali cornebif ekiti na Kisasa, okufi te. Ere okufi oyo baempoisonne ye, ekoma oyo Dadi Kitambala akufi cancer, eh, cancer ya poumon, poumon ezo epolaki babiloko ya ndenge wana bandeko na ngai. Babiloko bana bapola banyau na bambwa basolo korevole oza koyeba te bandeko na ngai wana kopolisi bapumo te osilisi oyo okamati primis oyo mpe basi baloka baloka na kati otindiki bilenge misato me okufa. Ale nsima na kokufa o oh, mama Olive, mama yaka, mama yaka kutela biso bibembe. Me mama asala bino l'hôpital heure moko bokenda na hôpital mama soki okufeli kuna oke malamu. Mama aya kaka heure yo solali ebembe. Et puis mama ayeli yo saki ya makala, mama ayeli yo saki ya fufu, mama ayeli yo bapondu, mama ayeli yo mipanzi, mama ayeli yo kapa, mama ayeli yo soso, famille nyonso bole na mabele. Mama, mama, me yo Kongolo oza na droit biloko wana nyonso pamba. Pamba na kito eza na Congo ndeko na nga, na kito eza na Congo okolia ndenge olingi. Na kito eza na Congo bino Congolais nyonso na bokofutama ata osalaki te par mois oza na 1000 euro na yo ata osalaki te bamagasin mboka mobibo leta nde afuta yango bino bozokende kaka na bana na bakarte na bino lokola babone bozozwa biloko ya kolia pamba na kitoko ngo aza na yango mais sikoyo yo olingi yango te babiloko moko tera te tokobofingana babiloko ya baconcert oyo ezanga te tokobofingana. Bamusicien oyo baye na Fally na kati na bango nana bonga nani aza na vie ya bien. Mais ntango yo musicien ozo oza milliardaire oza na mbongo tonga hôpital ya bamusicien na yo komisa mission na yo bato kende kuna na bikonga soki wapi lokota mabele nana kobele musicien ota otongeli bango bandako na bango esili wana balobi ke moto ya solo aza na mbongo na ye ta ndenge azozwa bandeko na ye nanu musicien nono aza na pasi ozoya koloba ke no musicien na ye na poto bazozelele mpo na bango kuna papa yo bato basunga yo okomi ndenge okomi lelo bazwa nini musicien oye na ye lelo poto esi epola esi ebeta deja batampo nani akozwa su voiture na ye ke voiture nga moko etulaka yo ndulisi akozwa yuma yuma nde akozwa biloko wana yuma nani akozwa su baketch o oh, baforme nakende koyiba mpo na ndulisi afali nani eske baza lisusu nayebi te soki bazali ye bakeci na ye akotondisa yango na bakarto te awa karto ekomi soki 75 euro soki 100 euro atondisa yango te atindeli ata masikini moko asunga ye te na Kisasa. Peuple congolais, tofongola miso. Peuple congolais, tolongwa na buzoba. Peuple congolais, toza baresponsable biso moko ya malheur ya mboka na biso. Tala ebele ya famille oza na yango, tala bandeko na ebele oyo, eske ozwaka ata mbongo ya kotindela bango? Okokaka salaire nini oza nango na poto? Mais ndeko na aza kuna, ebiki yo oza bien, okozanga mbongo te. Mais soki ndeko na ye olakisi ye bafacture oyo oza na yango, nyongo awa na poto, mais ndeko na akoka so moto akotuna yo: "Bo papa, ovivre kuna ndenge nini?" O mama, mais olia tobunda biso nyonso ensemble, tolongola pasi eza na mboka, bandeko na biso baningana, bazala bien, mais tolingi te. Tolingi te. Place père na nga John Lano ozwami, napesi wa mbote ebele, pesi wa mbote ebele. John Joniko, vie Bomboto, bambote ebele. Jean Pierre, nabosani yo te. Kulutu na nga Jean Jacques Bongala, pesi wa mbote ebele. Eza mawa. Bolinga bolinga, tokosere kobetama, ebetama na yango papa. Mais yo moto oza na niveau wana, mokili otala yo. Lelo lisusu bato bayemba bango ala punde sawa, toyebi bato bayemba bango. Nandimi teke bato wana lelo aki opusa nduliso mbeli na ye. Eza mpasi, tolingani te ndeko na nga, tolingani te. Eloko ya moke, eloko ya moke, tolingani te. Tala ebele orgueil oyo Fally azosala. Baosala yango na nani? Aosala na nkombo na ye moko, na libota na ye moko. Papa, bato bakomisi yo Fally, bato bakomisi yo mutu, mais okomotia bango tembe. Bandeko, totala liboso, tala nsima, tobosana te Nzambe azali nkolo mabele oyo. Bato barenye ya ndenge nyonso, bango nde bato bagangi ya bakisi. Tomonaka Edingo moto na ngenge, babi ye nde sataniste, akosakana te. Edingo edanse, mais soki otali Edingo malamu, omonaki non, vie azovivre, mais abonga te, abonga te. Mais ye aza na bakisi nyonso ya mokili, abonga te. Nani nani nini toyoka te bakisi ya Mobutu? Oh, Mobutu alimwaka. Ah, ndeko na nga Jino, Jino Botour, napesi wa mbote ebele. Nasepeli komona ndeko na nga Jino Botour, nasepeli komona yo ndeko na nga. Nini tomona te? Bapatron nini oyo toyoka bango na Kongo te? Bakenda wapi? Bakenda wapi? Bakenda wapi? Kongo bamemaka yango na mapeka te papa. Tobongisa mboka na biso, mboka ezonga ndenge mboka ezalaka. Tovivre na nkita mboka na biso, biso moko. Lelo oyo bapays voisin bazokotela biso, bazoboma biso butu moi. Lelo nde bakomi ko bazosepela na kita mboka na bino. Bango lelo nde bazozwa babourse ya mokili mobimba, bakende kobongama mpo bazongela biso. Mais biso te, bana na biso te, bana na biso te, biso te, bana na biso te. Congolais, zala uni. Totika babiloko ya papamba. Yo moto alamuka, yo moto ya UDPS, linga Fayulu na Félix Tshisekedi bakutana, bazwa solution ya mabele na bango. Monde moko compliqué. Okende kotia bato ya Fayulu kofinga Felix ndenge balingi. Okende kotia bato ya Felix kofinga Fayulu. Fayulu abima Camerounais. Papa, oza na preuve. Okela ba parlementaire debout. Vital Kamerhe na Felix baza bango mibale bakolo lisolo na bango. Mais soki okende ba parlementaire debout soki babandi kofinga Kamerhe na mwasi ya Kamerhe, bandeko na nga, distraction. Bokeba, distraction. Soki yo mpo kofandaka nayo, nalanda bato ya udps bafingi Kamerhe, nalanda bato ya Lamuka ndenge bafingi Felix, nalanda bato ya Felix bafingi Fayulu, distraction, distraction. Parce que ere bato wana bakutanaka, ere bato wana bakutanaka, bandeko bakoyeba lisusu, bakoyeba lisusu bato oyo baimposaka bango bakutana. Soki baimpose Fayulu na Felix lelo bakutana, bakoyeba yo, bilobaloba na yo, bifingafinga na yo ekoyeba na lisusu. Hey! Hey! Esala, esala otofinga Kamere. Siko soki Kamere asengi yo epa Felix ke combattant oyo soit disant pasteur Guilain na na besoin na ye, combattant wana yoka so Fatshi be, Fatshi be. Oh, bandeko, yo mpe papa oke kuna, hey, beto beto papa, hein? Hein? Oyo tokovivre mboka wana, yo ozala sango ya mawa, sango ya mawa. Oyo tokovivre mboka wana, bosala fiere ndenge bolingi, bosala lolendo ndenge bolingi, bomona biso babolole. Mais bandeko ebele toki na bango awa oyo babaluka, oyo babaluka, balobaki tozwa pouvoir. Frère, bozwa pouvoir, kende te, tielo bono okendaka te. Frère, kende te, pwane tielo okendaka te. Bacombattant, soit disant barésistant, oyo tomoni bango ndenge baza koya, totali babi, tolobi oyo bango wana bayibi bakomba ba mouvement ya bato, mouvement ya bato basala yango, tozomona bakolo na yango pa moto ayibi komba mouvement ya bato na mwasi ya motu ayibi bakela Kisasa. Siko Congolais, moto wana auti awa, asali kata, akiti na Kisasa, moto wana akobokiselo nini? Kaka na komba amoni mwasi, arécupéré mwasi ya bato. Mobali azosala batanga ya mikolo nyonso, arécupéré na mwasi wana, bake Kisasa na bana, batikali kotalangana awa. Siko moto wana ye na Kisasa, ndeko na ngai, ye obengi ekombata, ye azongi na mboka, akosala nini? Mwasi akomba deja, apesi ekipelekese. Mais nakomona bamama wana, badéputé, bamama wana na mwasi wana poto, ndenge bakokabwana suka te. Eza mawa, eza mawa. Merci na balandi nyonso ya Lisopole TV. Ndenge ndeko na ngai tulinga Lisopole, oza nazali ntango moto epelaka, ntango moto epelaka mpo na mboka, tozali likolo ya biso balisopolele. Bato ebele bakota bitumba oyo, bato ebele baza barésistant. Mpo nini? Bayoka mingongo ya résistance oyo ezolobela bango. Mais ezala mayele, kozala yuma te, kosopana te. Nde ozona bapoliticien belakisa basopana, babima batoro. Okoloba nini na Kanambe? Okoloba nini na Zoe? Ba baprêtre na bino ti, bino tu na molongo, tomona bango na Ngakati ti. Bokomi na Ngakati, botikali soki na 3 km no, botiki mituka na bino, bisi elokoti bino lokola bangombe, bokei molongo molongo. Tataka bakata, tata alati costume, avimbani, mais liboso ya Kanambe akomi eh, vie vie likambo nini boye? Vie te, petit omoni, petit omoni wana raisi. Ah bon, vie, mais ozalaki prêtre, eri ozalaka prêtre, ye azalaka nani? Lobi lobi awa, Congolais, lobi lobi awa tomoni Kanambe aye mpe abalukeli bino, akomi grand prêtre milliardaire oyo Congolais nyonso kofukela kofukamela. Nzambe apambola bino bana Kongo, Nzambe apambola bino. Mais Kongo na biso, elonga ezali Kongo na biso. Elonga ezali. Congo na biso ekozala libere. Mais bino nyonso ba Congolais oyo bomibimisi mpona bandeko na bino bakufa basila, etali bino. Bokosamba, bokosamba, bokosambwa, etali bino. Eza na bato azo note bino kaka. Omoni peuple wana jour akobalukela bino kaka na Kisasa wana mpo okoma meme na fleuve yozala pasi. Bokokufwa liwa moko bato bakokela bino mawa te. Mpaka mobali, mobali mpaka, napesi yo bambote bisika ozwami. Nzambe apambola bino, Nzambe apambola Congo. Un vrai Congolais, un vrai Congolais, ata si opengwi, ata ozomemama na loyenge, conseil wana okende yango te. Benda nzoto, kolakisa elongi te ndeko na ngai, soki ozolakisa elongi etali yo. Willy Lokoko, mbote ebele ndeko na ngai, concert ekozala te. Kolakisa elongi te parce que ozotia tembe nde na peuple frère. Tango ozotia tembe na frère, na peuple frère, kombo na yo eza kobeba. Okotika bana na bakotika konyata na mabele ya Congo wana te na biloko ozosala. Ndeko Fally, benda nzoto. Mokili eza très compliqué. Mokili eza très compliqué ndeko Fally, benda nzoto. Kolinga te jour oyo ba musiciens bakokutana na ba combattants mais babengana yo, bapona ba mosusu. Benda nzoto frère, oza na bana, oza na bandeko, keba. Bato nyonso bazolanda na nsima ba flatteur, oyebi bango bien, ba flatteur, ba journaliste, bato ya makasi, ba flatteur. Yo moto ya makasi, yo moto oza kobimisa elongi na yo papa, oza vigile quelque part, baza kofilme yo. Sima kosera ye bato bakozika, baka kolokota bino nyonso moko moko, mpe mosala ekufi, mpe mosala ekufi. Tokeba, tokeba, tokeba. Leki oyo alakisi mondoki, eske concert yango ye akoma lisusu ti tokoma lobi na soir bazasi balati ye pita kuti boloko ya libela, pita akoriske abeta meme 20 ans na boloko na poto. Olakisa eloko wana boye, olie otonda, olie otonda. Wana mongongo ya resistance, polo ya liso. Nalobi oyo koyoka yoka, oyo mpe koyoka te etali obele yo. Nzambe apambola bino. Olio, olio, olio.